Je vous salue tous ce soir dans le nom de Jésus. Na pesi no sombote na poko na sala kombo na Yesu Que Dieu Kristo. bénisse richement. To pamboli Que Dieu bénisse richement. Nzambe apambola bino mingi na koleka. Ton voisin, dis-lui que Dieu te bénisse. Pesa mbote na mosali na yebisa Nzambe apambola yo. Que nous avons un visiteur, Toza na mopaya moko l'homme de Dieu. moto na Nzambe Nous allons l'appeler qui s'est l'église. oyo tokobenga ye apesa mbote na lingomba. Qui applaudissait le Seigneur Jésus. Obetela kolo Yesu Kristo maboko. Il va se présenter lui-même. Ye moko akomipesa kombo na ye moko. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Mungu atubariki. Nzambe apambola biso. Mungu atubariki. Nzambe apambola biso. Pour ceux qui ne me connaissent pas, Baoyo nyonso bayebinga te. je suis votre frère, Naza ndeko na bino. le frère Gédéon, Ndeko Gedeon. et je sers l'Éternel à Kampala, Nazali kosalela Nzambe na Kampala. chez le pasteur Moïse Paka. Epai na mobateli Moïse Paka. Et en venant, Pe na koyaka kotoyo les pasteurs mobateli et toute l'église pe lingomba vous a mobimba salué vraiment. bapesi bino Que le Seigneur mbote. vous bénisse richement. Sikati kolia pamba bino mingi na koleka. Applaudissez très fort pour l'homme de Dieu. Mobeta maboko makasi mpona moto na Nzambe. Oui, c'est le frère Gédéon. Il vient de Solo Kampala. ndeko na biso Gedeon utina Il est en Kampala. train de voyager pour Kisangani. Aza kosala mobembo kokende na mboka na Il est en Kisangani. transit ici à Mahagi. Nde atelekina nao na Magi. Et Azamouana ya pasteur Paka du ciel. Iko mtoto wa mchungaji Paka Tisiele. Mwana mwalimu wa Boti mwana. Mtoto wa kiroho. Le pasteur Moïse Asaboti. Mobateli Moïse anazala. Ministre ne wana. Mutuma yake C'est yerule. la pasteur Moïse kule kiki kitoko mingi. Kazi ya mchungaji Moïse kule nenda Kama mzuri mzaba sana. tina ka moto asoki pakane na nyoso. Wakati Mungu amtumaka mtu anatolaka muziki wake na yote. Pamla mosana ye. Mungu ambariki mtumishi Na yake. komo na Yesu Kristo. Na kwa jina la Yesu Kristo. OK, directeur de chez Azam péché. Mwimbishaji anashughuliwa na neno moja. Pour kwa mbele wananza. Tutamwimbia Mungu na kusikia neno la Mungu. Mettez au tableau. Mutuna La litezaliwa na miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. mawana Nzambe pona biso bato na tango na suka. C'est notre précieux frère Kashira Rajo. Ezali ndeko na biso ya lokumu Kashira Il nous Rajo. apporte la parole de ce soir. Nde akomemela biso liba na pokwa na sika. Le pasteur est empêché. Mobateli apekisa Il a fait un batuke. petit saut à Arua. Asalaki mwa mobimbo muke na Il y Arua. a un cas d'urgence là-bas. Azali na makambo moko ya pango pango kuna. Et la Bible aussi dit Lokola ka Biblia yebisi biso. quand il y a un brebis ou une brebis qui est malade, Soki ezali na pate moko ya mwasi oyo mobali aza na le pasteur bokono. va laisser le 99. Mobateli akotika bao nyonso wana. Akolanda moko wana. Atamufata ule C'est mumoya. pourquoi il a fait ça. Nde na yango asali bongo. Ok, nous allons chanter le Seigneur Jésus. Tokoyembela kolo Yesu Kristo. Êtes-vous prêts pour recevoir la parole? Ozali tayari mpona koyamba liloba. C'est mon âme chez moi. Oh, c'est mon n'est pas chez moi. Je suis juste passant. Mes trésors s'attendent quelque part là au ciel. Les anges me font signe depuis la porte du ciel. Et je ne me sens jamais comme chez moi dans Seigneur. Tu sais, après dormir comme toi, sur les ciels de Dieu pas chez moi. Alors que ferais-je? Les anges me poursuivent depuis la porte du ciel. Et je ne me sens jamais comme chez moi. Oh Seigneur, tu sais, après dormir, ah oui, alors que ferais-je? Les anges m'épousent depuis la porte du ciel. Et je ne me sens jamais comme moi dans ce monde. Alléluia.
son amour attend. C'est bien ce que je sais. Il y a longtemps avec lui, j'ai bien tout arrangé. Bien qu'elle faible et pauvre, je sais qu'il me soutient. Ah. Et je ne me sens jamais comme chez oh Seigneur, oh, qui c'est Seigneur, qui c'est après dans vie. Ah oui, si les cieux n'étaient pas chez moi, alors que ferais-je? Oh, alléluia. Depuis la porte, Et je ne me sens jamais comme c'est moi dans ce oh Seigneur, Seigneur qui qui c'est après dormir comme toi. Si les cieux n'étaient pas chez moi, alors que ferais-je? Les anges me poursuivent depuis la porte du ciel. Ah. Et je ne me sens jamais comme je dans ce... Alléluia. Oh, dans les pays de gloire, nous vivons à jamais. De tous côtés les saints, crie victoire dans le chant, qui monte depuis les cieux, de la plus douce louange. Et je ne me sens jamais comme chez moi dans oh Seigneur, oh. Qui c'est après dans mes comptes? Ah. Oui, alors que ferais-je? Les anges me poursuivent depuis la route du ciel. Ah. Et je ne me sens jamais comme chez moi dans oh Seigneur. Tu sais, ah, si les cieux n'étaient pas chez moi, alors que ferais-je? Les anges me poursuivent depuis la porte du ciel. Et je ne me sens jamais comme chez moi. Oh, c'est toujours l'ancien séduit et Satan épie la bouche. C'est pourquoi le peuple le camp, il est si bon pour. Oh, c'est toujours l'ancien séduit et Satan fait la bouche. C'est pourquoi le peuple le camp, il est si bon. Oh, donnez-moi. Oh, donnez-moi. Branham est près chez moi. Il est si bon. Oh, près chez moi. Non. Kashira, près chez moi. Ah, près chez moi. L'ancien évangile. Il est si bon. Oh, c'est le vieil bateau des Sion. C'est le vieil bateau des Sion. C'est le vieil bateau des Sion. Oh, c'est le vieux bateau des Sion, c'est le vieux bateau des Sion, le vieux bateau des Sion, embarqué en oh, donnez-moi, Joseph est près chez moi, oh, ah, donnez-moi, oh, près chez moi, allez, près chez moi, oh, oh. Appréciez-moi l'ancien évangile et laissez. Oh oui, j'ai un
dire après chez moi. Après chez moi. Oh, il est bon. Oh, il est bon pour les ici. Il est bon pour frère Branham. Il est bon pour mon frère, ma soeur. Il est si bon pour. Oh, il est bon pour Paul et Sila. Il est bon pour frère Branham. Il est bon pour mon frère, ma soeur. Il est si bon pour moi. Oh, donnez-moi. Oh, donnez-moi. Oh, donnez-moi. C'est l'évangile. Il est si bon. Oh, prêchez-moi l'ancien. Prêchez-moi. Oh, prêchez-moi l'ancien évangile. Il est si bon pour moi. Kristo yamba mbotelanga Nzambe apambula mingi Mungu miri mugisa. Nzambe apambula yo Mungu miri mugisa. antuka tokumisi Nzambe Ofoyo Mungu kendo. na pokwa kitoko apesi biso Leto maberma ya asepela kisusu na pokwa lelo Anyanganege yari tumatiki. oyo ka Nzambe kosola kati Iwinji Mungu nanga ni wesho de ya. Nzambe apambula mingi Mungu miri mugisa. tozambangu mingi telema kaka wana Shundu keno. totanga liloba na Nzambe Wasomle pa Mungu. tozali kotanga Wabe somo. Ephésiens chapitre 2 Igefesu merongario. tokobanda verse chapitre 2 tokobanda na verset ya liboso Washaki makuangane. kino 5e verset tokosuka Selebera bishi wajikeno. ok totangi Wasomo. vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés Bokufaki na mabunga na bino pe na bamasumu na bino. dans lesquels vous marchiez autrefois Epapi boneko tambola mkolo elekaki. selon les traits de ce monde, Kokokana na makama ya mokili oyo. selon les princes de la puissance de l'air, Kokokana na mokonzi ya nguya mapata. de l'esprit qui agit maintenant Ya molimo oyo ezali. dans les fils de la rébellion. Kati na bana ya kotomboka. Nous tous aussi, Biso nyonso pe. nous étions de leur nombre Tozalaki moko kati na bango. et nous vivions autrefois Tobandeko bikambala mosusu. selon les convoitises Kokokana na bilule de la. notre chair, Ya benzoto na biso. accomplissant Na kokokisa. les volontés de la chair Mokano ya nzoto. et de nos pensées. Makanisi na biso. Et nous étions Tozalaki. par nature des enfants de colère Bana oyo ya kanda. comme les autres. Lokola ba mosusu. Mais Kasi Dieu, Zambe. qui est riche en miséricorde, à cause du grand amour dont il nous a aimés, nous qui étions morts par nos offenses, nous a rendu la vie avec Christ. Nzambe apambula liloba. Ok, tobondela Nzambe. Mokonzi na nguya nyoso. Nzambe monene monene monene. Nani azali lokola yo? Nani asalaka lokola yo? Oyebaka makambo nyoso tata. Azare pai na yezalaka te. Tangu oyo oyebaki yango. Oyebaki que lelo le 23 avril 2025 nakotelema na etumbelo natelemi wa mokonzi ezali mpo na koteka te ezali nde mpo na koteya sango malamu o Nzambe yo nde motei malamu kasi totangi liloba na mayele ya kilasi kasi oyo elimbulaka oyo apesaka ndimbula liloba ezali yo molimo mosantu na pakwa oyo nga nalongwa na nzela molimo mosantu zwa esika oprêche peuple kokisa elaka na yo olobaki na ntango na suka ekozala moto te ekozala yo moko kati na mosala ita kati na se okamba eteni ya mateya osimba ngai osimba mulimoli o Nzambe bana na yo batelemi awa baye koyoka ngai te bayende koyoka yo kati na nga kangisa monoko na nga Seigneur yo ndopesa maloba bomoi yo ndopesa maloba oyo ekosunga bango trouble nyonso ezali libanda mokano na yo amvutema nyonso
diabolique et satanique, par esprit envoûtement, au nom puissant de Jésus, to chasser yango, ekende mosika, monimo mosantu, zwabo konsi, bandana biso tata, kiloko sukisa na biso, eko koma na suka na kimia, kumu matondo, eko zonga epai na yo, to se consacrer, na loboko na nguya, na kondima, ke yoko sala, ndeto bondeli, kati na kombo, na Yesu Kristo, oazali nzambe, Masia, mosikoli na biso. Amen. Amina. Est-ce que c'est ezali? Nyonganuti. Esengo ezali? Stoke esengo ezali? Tobetele Yesu Kristo maboko. Wapar shingwa ni roti Yesu Kristo. Tobetele maboko. Wapar shingwa ile. Tozali susu liboso na bino. Wati kinide wengu. Toti kotanga liloba. Wa ini somo lembe. Liteya ezali na etando moindo. Jini wa ngolo machol. Ngolu na nzambe. Bera pa Mungu. Bebo lingo na nzambe. Pa Mungu. Pona biso bato. Na tangu na suka. La miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Totangi liloba na nzambe. Ezali apôtre Paul. Azokome la lingomba na ba Efeso. Azoloba na bango. Kekala kala ozalaki bakufi kati na molimo epikedi na bino ezalaki malamu te ozalaki kotambola mabe ozalaki kopika na mobulu ozalaki bato na kanda ozalaki bato na kobunda ozalaki bato na kosuwana ozalaki bato na masumu mpona nini boyebaki nzambe te mpona nini boyebaki liloba te ozalaki lokola bana batomboki bana rebellion bayokanaka te bana rebellion babundaka kaka me nzambe oyo tikaka boya ye te nzambe oyo akufela yo nzambe oyo aluka yo alingaki te obunga ozala kaka mokufi opotana na makambo na mokili opotana na masumu na mokili nzambe na bolingo na ye alobi no akotika bongo te esengeli atangisa makila ya mwana na ye Yesu Kristo akumba masumu na yo Yesu Kristo azwa mabunga na yo Yesu Kristo azwa mabe na yo lelo obengami mwana mobali na nzambe lelo obengami mwana mwasi na nzambe ezala makasi na yo te ezali bolingo na nzambe ezali golu na nzambe bolingami nayebi te soki ozolanda nga la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour miséricorde na nzambe ezali eforo na yo te miséricorde na nzambe ezali eforo na ngai te bolingo na nzambe yango nde beki yo bolingo na nzambe yango nde beki yo bolingo na nzambe yango nde beki basala soki lelo obengami sara Kriste soki lelo obengami frère Kriste osalaki eforo ata moko nzambe nde aponaki ezala makasi na yo ezala kolinga na yo yo olingaki nzambe te yo olukaki nzambe te nzambe ayeba yo depuis l'éternité ayebaka te awa na maki yo kozala awa molimo ya douane ekokanga yo te molimo ya douane ekokanga yo te esengeli nzambe atinda liloba esengeli nzambe atinda liloba wana ebibiso kati na boso epesa yo forme la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour ngolu na nzambe bolingo na nzambe eza nde liloba na nzambe bolingo na nzambe ngolu na nzambe eza nde kolinga nzambe soki ezali solo obetela Yesu Kristo maboko beta maboko Alléluia alebi te totanga Branham moke si tozaba na Branham est-ce que vous êtes prêts mpona koyoka Branham totanga la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour ngolu na biso ezali monene miti totanga moke
Ok, tu suis prédication. tingo ponji Ok, na biso kakawe. shindo mwandu balobaki 1h du temps sawa chef ndeza yanga Ere butu nazobatela makasi abe gokola tobandi déjà washako ok tozwi prédication tingo ponji le Dieu qui est riche à miséricorde miséricorde lonyi lengisi eza prédication ude ponji ezali prêché le 19 janvier 1965 paragraphe 39 oh je suis content de ça qu'il soit riche à miséricorde. S'il était seulement riche en argent, s'il était seulement riche en bien matériel, il est effectivement, mais encore, ce qu'il y a de plus glorieux, c'est qu'il soit riche en miséricorde. Oh, quelle parole remarquable. Que c'est là. Nous étions autrefois morts. Branham alobi liloba nini akokamwa oyo biso tozalaki bakufi toyebanaki na nzambe te tozalaki batamboli tozalaki na lolenge te me nzambe soki azalaka kaka mosui mpona mbongo soki azalaka kaka mosui mpona biloko ya mokili elingaki ezala malamu te esengeli azala mpe na bolingo mpona kosikula biso bien-aimé bolingo na nzambe ezali monene bolingo na nzambe esali ete natelema liboso na yo nani akokaki komonanga nani akokaki kopesanga mbote nani akokaki koyebanga soki na nzambe te bolingo na nzambe ezali monene la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour nayebi te nayebi te yo mpe ndenge ozali wana yo mpe ndenge ozali wana yo mpe ndenge ozali wana balusa miso boye zongisa miso nsima liboso paster joseph akoma awa ozalaki ndenge nini ozalaki kobika ndenge nini nzambe na ngolu na ye akokaki kotika boko te esengeli atinda énorme commissionné de Dieu. Énorme commissionné de Dieu. Aya message. Message Johanna. Esukula yo. Message Johanna. Epesa yo forme. Message Johanna. Esala ete. Oyebani. Alléluia. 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 Est-ce que ça dit solo? Est-ce que la zote est ma paix? Bien la zote est malade. Pesa de konombote. Pesa de konombote. Lobana ye. Komona na yo. Na komona ensemble. Ekeseni. Sambe de apona. Yoko ki komona mabe. Mensambe. Amoni mabete. Amoni gami. Amoni gami. Na yebite. Lelo vraiment. Toko pambola. Iske na yebi. Nengo yaki. Oyoki kombo. Obangaki. Olobina kosuka pilelo. Menzambe alobaki na nga tobondisa topesa mai topesa bana na nzambe kondima. Alléluia. La miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Ngolu na nzambe ezali monene. Ngolu na nzambe nayebi te esengo nazala na motema kangu nakutani na prédication oyo nazongi nsima nalobi nini oyo eza eloko esengeli esunga ouvrier de l'ancien. Alléluia. Ok, tokoma na kotela misomo tozwi prédication nayebi te tokende malamu tozwi prédication ezawa les événements soki mai na bosani kuna na bite. Ok, tozwi prédication. Les événements modernes rendus clairs par la prophétie ezali prêché le 6 décembre 5. Ok, les événements modernes rendus clairs par la prophétie 77 totangi. Alors
Si vous êtes un fils de Dieu ou une fille de Dieu, vous aviez toujours été à Dieu. Mais il savait dans quel temps vous seriez planté. Maintenant donc, vous avez existé à tas de créatures. Un fils de Dieu manifeste ou une fille de Dieu manifeste. Vous êtes manifesté pour relever les défis de cette terre, pour manifester les dieux vivants et véritables à cette heure-ci. Le message qui est proclamé à cette heure-ci, c'est vrai. Vous avez été choisi là avant la fondation du monde. Si ça n'était pas ainsi, vous n'avez pas été choisi. Soki ozali mwana mwasi na Nzambe, soki ozali mwana mobali na Nzambe, ozalaki kati na Nzambe. Nzambe ayebaki ntango ozalaki kuhangaika kuna na bamisilima, kuna na bakatolike, kuna na baeglise de refei. Nzambe afanyaki kimia, azalaki kozela okoma wapi na magi. Bien aimé, Nzambe apreparaka esika kutanaka na bana na yo. Tangu tozalaki kokola toyebaka tate ke tokondimaka liloba oyo biso tokoli na famille ya baprotestant bamama nanga baleki nanga tozalaka nde bayembi bolingo na Nzambe esengeli Nzambe asala nini? Séparation tokabwana na famille toya kondima solo etindami na ntango na biso. Alléluia, alléluia, alléluia. La miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Branham alobi avant la fondation Nzambe ayeba azelaki temps ekoka mpono ndimela ye. Meme ndenge okomaki awa ozalaki kolata bapantalon, ozalaki kolata bakenga dadi, ozalaki kolata bajoni. Ezalaki ntango Nzambe afandaki kimia, azalaki kozela ntango na ye ekoka kondima oyo ndimi Nzambe, kondima ndenge yoza bongo nde bolingo na Nzambe wana epai na ye. Okomituna nakomaki awa ndenge nini na lusambo oyo balobaka eza lusambo ya bato ya boyebi. Eza likambo na yo te kati na Nzambe. Yo ozalaki efora ata moko te, osalaki ata efora ata moko te, ofutaki mpe kanyaka te. Tozokende malamu na bamasambo kuna esika toutaki kuna mpona kaka babatisa yo ekoma lokola konkuru ya examen opostile boye baekolobake yo otikali, ondimi kolingi kobatisama baekolobake yo otikali. Ezalaki systeme ne Nzambe asepelaki te toumela kati ya basysteme ya Kongo esengeli topima nde bolingo na Nzambe wana. Alléluia. Ça va pas me la binomique. La miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Goluna Nzambe pona biso batu ya suka. Goluna Nzambe de Bekio. Goluna Nzambe de Ponio. Goluna Nzambe besali eto osala ndenge osali. Sina utiko ebisa yo awa ke tomboka kasinano mezongisa miso nosima otala ndenge olobaki liboso na ondimi nano te na ndenge oza lelo. Eske eza ndenge moko? Eza na bokeseni mpona ndini Nzambe akutani na yo, Nzambe akufela yo, asi azwi yo. Alléluia. Totanga esika moko wasomaka karashel kai tozotanga wabe somo tozwi prédication watingo tonji les dieux qui est riche à miséricorde Mungu tialo nyibero
Le Dieu qui est riche à miséricorde. Totangi 424. Ok, 424. Et aujourd'hui, mon ami, le seul moyen pour nous de trouver grâce devant Dieu. Point. Dieu est riche à miséricorde. Aujourd'hui, mais nous devons respecter ce qu'il a dit. Vous ne pouvez vraiment pas accepter ce que quelqu'un d'autre a dit. Vous devez accepter ce que Dieu a dit. Pourquoi? Que toute la parole d'homme soit reconnue comme un mensonge, mais la mienne soit reconnue pour vrai. Lelo nzela kaka moko ya kozuwa ngolu na miso na Nzambe. Nzela kaka moko ya kozuwa ngolu na miso na Nzambe. Ezali nde kondimela ye, ezali nde koyoka ye, ezali nde kotosa malako na Nzambe. Lelo soki ozolinga kotosa Nzambe te, ozozongisa Nzambe lekulusu po ete ye asi apona yo, asi atangisa makila mpona mabe na yo. Kosala erreur te. Tuliki tosolelo komokwa. Kosala erreur te. Oh bato na tangu na Noa basalaki okoloba basalaki nini? Bacholaki mosakoli. Nzambe ayebaki ke etumbu ekozala, mbula ekonoka, bato bakokufa. Nzambe azwi Noe lokola Noe azala monoko na Nzambe. Tozokende mabe? Noe ntango azwi message biblia yango alobi totonga masuwa, mbula ekonoka makasi, bato bakokufa. Kasi na masuwa wana bao bakondima kokota nde bakobikisa. Frère bana balobi na ntango na Noa oyebi ezalaki makasi, bato ya buyuwali ndenge tolobaka na Swahili bazalaki ebele. Baki kotelemela Noe bazwi mpe bakombo nyonso bapesi ye na yango. Me Noe aninganaki te. Mpona nini? Ayebaki oyo akutanaki na ye. Bato na ntango na Noe bakabolaki Noe na Nzambe, bazwi Noe balobi ata moto aliboma, eske Nzambe akoki kosola bongo? Nzoka nde Noe na Nzambe bazaleka moto moko. Maloba na Noe ezalaki nde ya Nzambe, batelemelaki ye. Mais bien aimé, ntango batelemeli ye, Nzambe azongaki nsima te, mbula enokaki. Nzambe ekosala nini? Soki atikaka Noe keye nde akanga porte, alingaki ayokela bato mawa, asali nini? Masuwa esili mpe baporte nyonso ekangemi. Bato abande koyenga mboyo papa Noe ezalaki trop tard. Melengi na lobaro na pokwa na lelo bien-aimé bolingo na Nzambe ubiengolu na Nzambe ezali mpona bato oyo bandimi Nzambe. Nzambe azalaka na bolingo mpona bato bandimi ye. Soki ondimi ye te, soki kokufa bokokufa lokola bambincho. La miséricorde de Dieu pour les gens du dernier jour. Nzokane ngolu na Nzambe na ntango na Noa ezalaki bayoka Noa. Tozokende malamu ngolu na Nzambe na ntango na Noa ezalaki bayoka Noa. Ntango batelemeli ye bakokufa. Même lelo l'histoire se répète. Lelo Nzambe atindi mosakoli, atindi Branham, bato ekeke oyo bakoki kokufa bango nyonso te. Esengeli atinda messager aye na message ya koya kozwa kondima ya bana akalika we mpe na batata. Likambo akokamwa
bato ya mangomba oyo danume eminini bato ya baeglise de réveil danume kanisa michio basali kaka ndenge bato ya ntango na ndoyo basalaki bazwi bakombo nyonso bapesi braname bazwi sabotage nyonso bapesi braname soka nde bien aime ngolu na biso lelo eza nde koyoka braname pete ntango oyoki braname oyoki nzambe nzambe na braname bakabwani te baza kaka moto moko alleluya soki ezali solo tobetela yesu kristo tobetela maboko la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Bien aimé na ekeke oyo irudi maeni si biso toza bana braname wano tebipa toyebi ke braname yende asali alliance na nzambe asali na alliance alobi na ye baoyo kolinga bango na baoyo bakolinga yo napesi yo na bango. Yo si ondimi bongo yo ndimi bongo lola eza ya yo lola ya lelo esengali koyoka braname sikoyo braname alobi nini soki ayokeli bato ekeke oyo bato ya mangomba bato ya mangomba bo bazwi biso kotolaka biso soki ayokeli bango mawa akozonga epai na bato ya ntango na noe mpona kosenga bango bolimbisi. C'est pourquoi bien aimé nazwaki prédication oyo kolamusa oki ozwi nde ngolu na maki awa oza moto ya kotambolaka na mademba ndenge tolobaka na swahili niko natembea na mademba nilishangukia mbinguni ya leo niko yangu haina koamri. Haleluya, tumushangilia Yesu Kristo. Si message ya Branham desali tozala ndenge osali soki ezaka message oyo te nani akokaki koyeba yo nani akokaki ata kopesa mbote me nzambe na bolingo na ye nzambe na ngolu na ye nzambe na mawa na ye asali ete babengaka osere en Christ soki nde kobenga masere en Christ eza eloko ya maseki te kobenga masere en Christ ezali kotosama soki eza solo petela Yesu Kristo baboko. La miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour ngolu na nzambe mpona biso bato ya ntango na suka totanga eloko mosusu tozwa prédication Dieu qui est riche à miséricorde. Totanga paragraphe 55. Ok. Mes prédications là, le Dieu qui est riche à miséricorde. Totangi paragraphe 55. Eh bien, pensez donc à tout ce que nous aurions. À tout ce que nous aurions ça. Totanga malamu. Eza monoko ya libanda. Pensez-y donc à tout ce que nous aurions été sans Dieu. Papa, wana eza français yo moto oyo tuna nao moto afandi pembeni yo tuna na ye boye kanisa kasi ndenge tolingaki tozala soki na nzambe te nzambe babiso oyo nani akokaki kopesanga bonjour nani akokaki koyebaka bolingo na nzambe ezali monene nzambe aza monene. Tosilisa citation
Mais Dieu, kasi nzambe par sa riche miséricorde, nous a racheté ce soir. biso na pokwa oyo Où aurions-nous été ce soir? tosengaki tozala wapi na pokwa oyo Ni était la riche miséricorde de Dieu. wana nzambe ya boswi Tolingaki tozala wapi? na mashobelokani Na pokwa oyo. reto matineni Soki ezala bolingo na Nzambe te. pa mungu ngo Soki ezala ngolu na Nzambe te. Nazwa nano maloba moko. Naloba na yo mpe boye. Yo mpe bato ya ntango na Branham. Ntango Branham akutaki bango na 6e dimension. Bayaki koyamba ye ebele. Bayaki wana koyamba ye. Me balobaki eloko moko. Soki oyaka te. Mbele tozawa te. nangu wanikeni ngo Yo mpe indede oloba bongo. bibashubeni Soki pasteur Joseph Joseph ayaka na magi oyo te. Simbeli na sina sangwa na magi oyo. lembe maagi kai Me Nzambe atikaka bapona mite. Nzambe abosanaka bapona mite. Ayebaki yo ozali awa. Ayebaki ke yo ozali awa. Esengeli atinda homme de commission aya na message wana echange yo uloki amen totei mabe oponjo rashi oyo ma eza kaka bongo etendo komeno nayebi yo boye awachiri kumai frete ezokosunga nga ekritile moko na bosalaki yango me totaka wile wasome ndu tomari yango na maloba tolobi warebe kunyuma wesho loka yango na prédication saede ponji Hébreux chapitre 7 brene abuso abi deuxième partie tengemirario Hébreux chapitre 7 deuxième partie paragraphe 325 dakashel pirario wana kaka wa 25 soki erate okiti na 26 tanga some totanga wasome naozela yo luka po supporte mpe nano motei soki mini mpe moko baluka nano écriture wana la miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour ngolu na biso nde sango ya ntango yango nde epesi biso valeur yango nde esali ete toyebana ok 325 tanga yango tozokende olobaki neri ditanga Dieu prend des hommes Nzambe azwaka bato et les change. mpe abongoli bango Amen. sukisa Ce ne sont pas les hommes qui prennent Dieu et changent. eza bato te nde bakozwa Nzambe babongola ye C'est Dieu qui prend l'homme et les change. Nzambe nde azwaka moto abongoli ye suka wana Ce n'est pas ce que vous faites, ezali oyo ozali kosala te ce que vous voulez, ou bien oyo yo olingi ce que vous pensez. ou bien ozali kokanisa C'est ce que Dieu fait. ezali oyo Nzambe alingi Voilà, et c'est ça l'histoire. yango nde sango yango wana totia tosuligne eloko moko wana Nzambe azwaka bato abongoli bango Nzambe aza esprit akoki kozwa bato bongo te esengeli akota nano kati na moto nde moto wana atei bato bachange ndomoni nayebisi yo ke yo mpo ozalaki moto ya koloba ke soki paster enyembo ayaka wana maki te me nosambwe kuna na baeglize de refei soki mbele bazobenga mama motambwisi soki mbele bazobenga mama dirigente soki bazobenga onani toyebi te mengolu na Nzambe bolingo na Nzambe esengeli atinda moto wana ateya yo asala change ozwa forme Alléluia. La miséricorde de Dieu. Et sa prédication est nangwisi motema na makasi. Na lali na zolo banzambe. Liteya nini ona kutani nango. Na wana refera. Asiape singa passe. Ke moko la misato. Bongise loko moko. Na lobi nzambe merci. Nde oyo. Na sepela ki kola musora yako. Yo za lokola bato nyonso te. Yo za lokola bato nyonso te. Yo za lokola bato nyonso te. Okeseni na bato mosusu.
okeseni na bato mosusu ikosh kudano mange mpona nini pirango oyebi esika ozokende ingeo kamishidi oyebi esika otelemi ingeo kamishudi oza moto akotepatepa te nakende ngambo ya mabe nalata nano robe ya bamisilima molai yoza kuna te nzela na biso ezali polele biso toza bato ya lola lola eza ya biso oyo etikali tikilango nzambe nzambe ayebi yo ezali kambo na yo te ngai nayebi ke baprobleme na yo oyo oza na yango lokola lelo bato nyonso eza kaka douane absoli na biso ezali douane te moma tozoleka nango nzambe asepeli toleka na moma wana ekoleka natuna o lisusu pourquoi bamosusu bakondi yo okondi te ozobandelaka sante na yo kaka si bolingo na nzambe yango wana okoki kotungisama me nzambe ayebi yo tobetele maboko le Dieu qui est riche à miséricorde tolingaki tozala wapi soki nzambe te kobenga biso na sango malamu oyo tolingaki tozala wapi tozwi prédication awa yango mpe kotombokisa yo eza citation prophétique moko ya kitoko totanga yango ezali na prédication la postérité d'Abraham ezali prêché le 23 avril 1959 totanga yango paragraphe 16 tozotanga partie A. Maintenant écoutez, vous direz, cela s'applique-t-il à moi? Certainement. Bien déjà disent, oh, j'ai cherché Dieu. J'ai cherché Dieu. Oh, j'ai cherché Dieu. C'est une erreur. C'est Dieu qui vous a cherché. Ce n'est pas vous qui avez cherché Dieu. Ebele abato. Gara luka kinsambe. Gara ozana makasi ya koluka nzambe. Boyebi nini oyo? Gara luka nzambe. Prana melobi. Gara luka kinsambe. Ezali libunga. Yozala makasi ya koluka nzambe te. Nzambe ya luka kiyo. Mungu remusei. Ayebaki ba faiblesse na yo, ayebaki kokoya na yo, ayebaki mabunga na yo, aluki kaka yo pamba eza lokola tangu garso alingi asianse fille eza na bato mosusu balobaka amerite na ete aboni basi baponi ye koloba na yo bongo ekomi trop tard. Nzambe alingaka yo depuis l'éternité. Ponaka yo yende ayebaka yo ayebaka pe ke okozala kaka ndenge ozali kuna na jardin d'Eden Adama yende asalaki mabe yende akweyaka Nzambe atalaka kokweya na ye te Nzambe atalaka mabunga na ye te Nzambe atalaka bolingo bien-aimé soki Nzambe alingi boto biso bato tosalaka mabe anataka kukushonyesha haiko maneno ya kushonyesha. Mungu ndio mwenye anamchagua. Kama Mungu anachagua mtu akumhukumu Mungu hakuwake, hautamhukumu Mungu. Mungu ndio anachaguaka kule kushade dede. Mungu hata makosa yenye alifanya hakukipaka ile ndio upendo ya Mungu, ile ndio neema ya Mungu. Sie tuko watu wetu tunapata neema. Sie tuko watu wenye tulichaguliwa na Mungu. Sie tuko watu wenye Mungu alituchagua. Haleluya. Haleluya. Mate alelo. Ponje matin. Eza kitoko. Utiebera kesha. Na okiango pesa. Awinje. Ke biloko aboye. Kompima kumai. Ndio ufiede na unsemere malikaka. Mate alelo eza kitoko. Yoni ngaki Nzambe te. Mungu ngo.
Nzambe ndi alingaka Mungu yo. anamweka Mary. Nzambe ndi asali ete Mungu ozala en anamweka église. Mary keni kanisa. Nzambe ndi asali ete otika makambo nyonso. Idokleme sheke. Ayekolanda yo. Ebine lubi. Soki na babwati nde esengelaki ozala. Yoko Ayebisi yo pima. Awa eza esika na yo te. Keringo. Awa eza esika na yo te. Yoza mwana mobali na Nzambe. Yoza mwana mwasi na Nzambe. Esika na yo. Eza nde kati na ndako na Nzambe. Alléluia. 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 Tos e prédication. Watingo ponji marom eno. Na okende deja kotika bino. Ashi weko weni. Na okende kotika. Ashi ni weko. Tozwa même prédication. Watingo ponji marom. Tozwi paragraphe 20. Watingo pirario. La postérité d'Abraham. Eki ba Ibrahimu. Tozwi paragraphe 20. Watingo pirario ne. Eh bien, E malamu. c'est pareil avec nous. Ezali bongo pour le mpona biso. Nous sommes imparfaits, Tozali batu pele to kokite. bons à rien, Tozata lelo kotina moko te. nés dans le péché. Tobota mi kati na masumu. Conçus dans l'iniquité. Masumu nako. Nous sommes venus au monde Toyena mokili oyo. à préférer des mensonges. Lokuta. Pour commencer, Pona kobande. nous ne sommes pas bons. Tozali penza malamu. Mais Dieu Kasi ne Nzambe. regarde pas à vous. Azali kotala. Il regarde au sacrifice. Azali kotala. Il regarde à l'agneau. Azali kotala. Il ne vous voit pas. Aomona binote. Car il voit Christ Jésus. Akomona Kristo Est mort pour vous. Akufi pona Eh bino. bien, si malamu. vous pouvez trouver un défaut à Jésus, alors votre guérison pourrait ne pas être vraie. Yo, In epai na moto, ibangatini eloko ya malamu eza te. le maberberobe. Moto Ngatini azaka sija mabunga. etin ngai matondo raso. Tobotamaki na mokili oyo Inyoli ringo maeni. ya kobuka lukuta. Mibe shwa ndu vupo. Tobotamaki na mokili oyo ya kosala mabe. Mibe timondule Soki marashi. Nzambe Kamungu. atika no na ye Uketa ketala biso Mibe kwa. Branham alobi Branham washo. tokokwea kaka Wapo odondo. me olia tala biso Yabwana ngene lwa. azotala mbeka Ebe no mbeka la. yango Blambe. ndetangisaka makina mpona kosikula Bini biso waruwa. pardon na biso Wambidu boma mwa. ezali kati na sacrifice Ni de lama pardon na esha. biso Wambidu boma mwa. ezali kati na Yesu Ni de Kristo Yesu Kristo. totei mabe Opondo rashi. totei mabe Opondo rashi. ndengolu na biso wana Bero mwani eno. ndengolu na biso Bero mwani eno. ndengolu na biso wana Bero mwani eno. biso tozokende na lola Washi dipolo. olingami Jume. kangama na Nzambe Tuini kumungu jamani. kangama na Nzambe Tuini kumungu. tika kotepatepa Wangni bengi. tika koningana Wangni be yengiri yengiri. Nzambe nde abengi yo Mure mulungi. moto abengi yo te Mulungi ngo, eh. Nzambe aponaka Mungu yo mulungi. na ile obotami na lote Maponi kunyoli ringo. awa na maaki Kakai maaki. nde Nzambe ayebaka Kere mungu la rungeyo. kyokondimelaka awo Biga muyo keni. afandaki nano kimia Kampeleponi oangaika Ikeringi ndenge swa. olingi Kainyo. otambola Ikewu. ndenge olingi Chamimaro. Nzambe Mungu. abengaka moto na ntangu na ye Ni sapa. ntango ekoki Sawa robo. makambo nyonso stop Lembe sheke shiki. yango ndenge oluna Mere Nzambe mutebera pa mungu. yango ndenge oluna Mere Nzambe mutebera pa mungu. molingami Jameri. nalobaki no na kuomelisa Awachira kitigalungo. yango nde Enore. la miséricorde de Mutebera pa Dieu Mungu. pour nous les gens du Iyo dernier jour wadang minino matokshen. linga kaka ye Marendu. nazosukisa Abe jiko. nakoloba na yo Awashiko. yo linga kaka Nzambe Mardo mungu. linga kaka Nzambe Mardo mungu. nzembo moko Wera she. tozaki kolomba kuna na Nzambe Wabo wera kushide lungu. soki nakoyeba yango ye Kana bingenyo. nga nakolingaka yesu e nga nakolingaka ka yesu nga nakolingaka ka yesu e nga nakolingaka ndeko na nga lingaka ka yesu e nga nakolinga e batu nde basosoli mabe e nga nakolinga babengi nde Branham Nzambe nga nakolingaka nzoka nde mosakoli na ntango nga nakolingaka ndeko na nga lingaka ka yesu e nga linga Yesu linga Yesu yende bomwe na seko yende reponse na yo yende solution na yo Nzambe apamolino Umukisa. Alléluia. Applaudissons le Seigneur Jésus.
ngai nakolingaka kaka Yesu. Mie nitapenda tu Yesu. Makambo etambola malamu. Maneno itembea mzuri. Etambo malamu te. Haikutembea vizuri. Nakolingaka kaka Yesu. Mie nitampenda tu Est-ce que yo lingi na poko na sika? Unampenda magharibi ya sasa. Zambe apambola mosana efrekashi. Mungu ambariki mtumishi wake. Atiki 10 minutes vraiment na ye. Anaacha minute 10 yake. Saka bolingo na Nzambe. Iko tu mapeto ya Mungu. Zambe apambola loba na ye. Mungu abariki neno lake. Miséricorde de Dieu pour nous les gens du dernier jour. Mawana Nzambe pona biso batona tango na suka. Miséricorde na Nzambe ne loba na ye. Huruma ya Mungu Et la parole de Dieu vient toujours au prophète. Miséricorde na biso na poko na sika. Huruma ya Mungu kwa sababu ya Nzambe. iko tu neno ya Mungu. Ben église oza notre pasteur. Na kanisa kwa njia Mungu. Ben âge oyo Dieu a envoyé son serviteur le prophète. Miséricorde pour